Mbote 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 ya balandi nyonso ya Nicole Nzimba officiel partout ezwami bino na pesi bino mbote aleki bino mingi ba bonjour partout ezwami bino ka Dieu nazoloba toujours opération s'abonner vous s'abonner vraiment et kozala bien vous s'abonner vous cliquer pe la cloche de notification pour que toujours babiloko nyonso ezokota na kata chaîne ekomelaka bino vous s'abonner toujours dans zaka na kata campagne ya abonnez-vous et que ça bien bon ça va abonner au tali vidéo au liker au commenter et que ça la penza bien pour na biso babonner na ngano sur la pesi bino mbote lelo na eko ça analyse na likambo biso surtout mona o ezoleka na kati ya communauté na biso na eko ça analyse na ngezani analyse na ngalo na eko ça eza likambo ezoleka pona mama na biso mama Charlotte na Yvette likambo euti koleka na média biso nyonso tomoni yango eleki mama Charlotte aza mama ya Carré na Yvette likambo nena lo bezani nena pesa na mwa conseil moke na ndeko na biso ya mwasi mama babatelaka ye mama basakanaka na ye te mama babatelaka ye pendant que yo oza na kati ya monde oyo yo moko oyebi monde oyo ndenge fonctionnaka yo moko oyebi monde oyo ndenge kendaka nango bango babengaka internet eza église te oyebi bien ti ozokolinga ke mama bima na média ozokosatendre na nini ozosatendre ke bafingelo mama ozosatendre ke balobelelo mama mabe obi ozokosatendre na nini mama barespectaka ye mama babatelaka ye yo kutu bino kutu bato bozala bachance bozala bamama ya bokoli na bozala bamama na bino ti lelo foke boyeba koprotege bamama na bino okozwa mama otie na média mama za youtube te okotia mama na média mama pose baquestion moko boye donc ngai na ebandeli na bandeko kotala émission wana na ebandeli nano bandeko na bandeko kosepela nango te nabi comment bakobimisa mama na média pendant que maman asala baprière na ye biso toyebi toyokaka ye moko boye oyoka azosala baprière na ye c'est bien aza mosali na nzambe toza ate mpona kojuge bato mpona kojuge basali na nzambe non aza mosali na nzambe mama asala baprière na ye edisiaka peuple de Dieu c'est bien mais lelo balekisi mama na internet mpo mama asala lokwa soki tubela ye soki ezalaki confession bon confession mpe toyebi yango ke basala yango na église tant na maleki émission de bande na sepelekte mais elle a même maman comme okenda comme pesa ba verset biblique comme pesa bani bon un mot boye et ça là nga moi bien na et zo ke nango be bon nenda lo ba mo mke pona bato bazolo ba ke mama Charlotte ayaki apesa ki verset biblique moko te apesa ki ba verset biblique na ye atanga ki pe bible apesa ba verset biblique atanga ki pe bible mais na suka nde kote muso akenda ki nango mabe apesa verset biblique na ye kutu ngai tango azopesa ba verset soki na kokoreka pe yango tango bale kopesa ba verset biblique na ye nga kutu yango Ecclésiaste yango apesa Ecclésiaste chapitre oui apesa Ecclésiaste yango apesa bele Ecclésiaste na ye pendant la première verset yango na zoki yango kutu na bumbi boye na bombaki yango na bina wanda kotanga yango po esepelisa kingai mais na suka mama ayaki kobebisa donc eza lokola mutu otei mondimi omemi ye na église mondimi wana na asambela te yo nde mutu otei ye omemi ye na église ntango yo omemi ye na église mondimi wana tellement asambela na motema mama yo soki kaka yo otengami mondimi wana mpa kotengama parce que nanu avandisi parole de Dieu kati na ye te nanu avandisi mateya na okati na ye te donc mpo na ye azotalela kaka yo mpo na ye azomona yo lokola exemple na ye donc soka yo obebisi ye mpe akoba motu tamemanga na église yango kutu donc mpo oganye mondimi wana donc yo fo ozala exemple ya mondimi wana eloko esa meme mokolo wana nga na olanda mateya mama Charlotte ne bandeli namonaki bien te ntango bazopesa baverset esala yenga bien mais na suka mama Charlotte abebisi dikumba moko namoni ke namoni mama mama comme une youtubeuse pour na d'autres termes bien to koloba yango wana bandeko bato boza na chance kozana ba mama faut protéger mama et ça ka pasi kovanda baba koto ba fingi mama bon na ebite mitema oso ezandeni koto ba fingi mama c'est pas bien to kota na analyse na biso ngali ngaso na osa analyse to yoki to analyser c'est bien
nga penda na mesani bongo. Karine abandaki kosomba bana bakufa esala yo ndenge nini etant que mama. Toka question, hein? Bon, nakolobaki oyo alobaki ke Karine asombaki bana bakufa eza Ivete. Ivete aza mwana na ngai. Non, ngai naza na bato babengaka ngai koyebisa ngai. Ivete aza mwana na ngai. Malgré afinga ngai nalingaka ye. Pourquoi? Soki tolobi makambo eza makambo ba esprit. Pourquoi? Moi j'ai pris beaucoup. Nazalaki na côté ya diable parce que kindumba oza moto ya diable oza rendre ye service. Sikoyo soki osi obimi kote bwana akoya kotungisa yo akotika yo te. Soki azwi ngai te akozwa bana na ngai. Ce sont des esprits. Ivete na mona abeta janvier. Kuna janvier afingaki mama Charlo. Abeta makila. Oh, oui. Ok. Ona ni. Ona boli. Siko mama Ivete abetaki janvier po janvier afingaki mama Charlotte. Wana Ivete azali na esprit mabe te. Moto azali na esprit mabe ezaki janvier. Ivete ntango asali droit de réponse po ye mpe bafingi mama. Du coup baesprit mabe oyo ezalaki pa moto oyo Ivete abetaki eyemba mo ekoti pa Ivete. Donc mpo na genre nde ezotambola soki okoteli mama Charlotte yebaka oza protégé. Soki yoka oye osali droit de réponse ya mosusu bafingi mpe oyo yo ndeko mbala moko milimo mabe oyo ezotelengana wana ekolongwa kuna eye ekoti pa na yo. Siko ngai naloba nini ndeti question na batundaki mama ezalaki nango question mo mama ki na réponse ninga ke nango te. Non, question na batuni mama eza mama est-ce que oyokaka ndenge balobaka ke mwana na yo asombaka bana soki abomaka bana soki asombaka bana? Bon, question au place la fona zongi long bien mama. Question réponse te ngo ko za bongo te réponse oyo personne eza réponse mo bien te eza réponse mo o ozana kanda moko emsunde Ivete ngo finga ko ozana na kanda moko de ko yeli ngo lelo po ovandela ngo na ndinga rando mama, hein? Na terme bien pato baki mama o yeli ngo na ndinga rando biblique. Pour question ba tout mieux mérité faut répondre mon tout au koloba ke oui na yo kaka amtoloba ke ngo eza Ivete mais eza ba kamlo bango bana etalinga ite na yebi ke Ivete wana eza kanda za ndeko na ye eza nango kanda po mwana nga ko somba bana te osilota akoko saba biloko wana te. To kana question ngo bien pour parce que nga pe mususu Karine abandaki kosomba bana bakufa esala yo ndenge nini etant que mama. ozomona obekolobaka ke non baza bakamarade mwana nga koki kosomba bana bakufa te na éducation oyo nga napesaka ye akosomba bango mpo akende na bango wapi mama? Yo mbala moko yoka réponse na yo. Bon, nakolobaki oyo alobaki ke Karine asombaki Bana bakufa eza Ivete. Ivete aza mwana na ngai. Olobi bien kaza mwana yo. Non, ngai naza na bato babengaka ngai. Donc mama belenga zaboye, mama belenga zaboye. Arape na ho aye bato. O balandaka pena ba YouTube tant ba yaka na barando, ba benga pe. Mama akufa na tension pamba. Tala pe age musu pe yozo luko kota na baranki na barando na bani. Mama. Eza ngo important te okoluka bato ba benga ka ba yebisa ka otala kuna Ivete alobi tala kuna kinganda alobi tala kuna ba fingi yo boy tala kuna ba zone. Eza ngo na sensibilité mama. Tongo so ba ke ngai nazaka na batu na nga oyo ba benga kanga. Bato na ba benga ka ko sala nini? Batala ka pe age yo za nango. Batala pe age yo za nango vraiment. Yo so
okoli déjà oza na age te bayebisa ko babilo mo abongo ke tala kuna bafingi yo tala kuna balobi boye tala kuna balobi boye oza okoli na age oza nango wana soki ozozwa bashock trop na motema bashock trop na motema lobi okuna oyo aka bu olalaki mpo lamuki te c'est pas bien na bato oyo otya wana babenga ko mama c'est pas bien yo oza mosali na nzambe kipe makambo na yo kutu bamakambo nde ezoleka koto Yvette alobi koto Karine alobi yo peut-être que mama oyo tikali Yvette na mama te donc toyebi biso ntongo otambola na camarade moko ana mama o porter mama nozomaki loko akomi loko mama na parce que yo na ministre wana oza na mama te ntango omona ke koto Karine alobi koto Yvette alobi eloka bien mama okosani obengi Yvette ata na telefone mwana nga na liko yoka su makambo te yo na ndeko no bozopota na boyendeni tala te oza mama so beti bo na meso lobi na Karine lobi na Yvette bakokata parce que oza mama mais modèle oyo ke nango ndiye mama yo moko peni ozama odoki oye na ope ko s'acharner contre Yvette ango siko so Yvette ango peni azala peso pe par ba ke ako répondre na ndenge oyo bato ba ndeko kozelela Yvette Karine batela mama sa koli déjà mama va protéger kaye mama va battre la kaye mama va obima na barando te mama va obima raté tant que tu beta masona que non ndenge za bona longa ba 17e soki ba combien ba nini wana kutu et pona ngala ba de ko zona park non azo sa lo quoi bon témoignage je qui pepe sikate so pa na YouTube op eza moyen moko nzamba ba tili ba tupe oyo op si témoignage na po mokini mo mbeko tala ngo ba to pe ba koza édifier ba koza mais tant ka kotika na mama yebina bazozo tala non na pesi bazozo mbote mama ata yo moko vraiment na pesi bazozo mbote po bazozo ngona oye mwana benga ka bazozo po so ba yoki yango basa ndenge nini tant bon oyo koloba après kolobi ke no ba manquer mama bazongisi boye basa pendant que mwana yemo ka protéger mama te yemo ka bimisi mama na miso batu boye bandeko na nga vraiment tabino moko pendant que mona yemo ka protéger mama na été yemo ka bimisi mama to na no Yvette mokia kuna sana allo belanga to kote langa na yoki pen ya bo mwana bo sakana bo bundi entre bino bana mama moko ya koteli muninga na ye akoteli mwana na ye mais yo mama na yo azate bayana o basimbi ya liboko babito kota esa na mwe loti lilopo mama biso azate mama tande ngo lelisi mwana muninga vraiment malobo Yvette alobi ngona pasi na motema alobi ngona pasi na motema pendant que atambo wana mwana peut-être mande ko porter au na motema lokwa mama alene ko yoka tan yo yebo etam batunyo ba question moko po ba question batunyo ko question répondre réponse wana te et mérita que réponse wana te question batunyo ko mwana asomba ka bana batunyo ko te ke mama esala ko ndenge nini tan Yvette afinga kayo batunyo ko bongo te mama question batunyo ko zaki esala ko ndenge tan yo kaka mwana na asomba ka bana. Ces questions méritent réponse ou on a des questions qui méritent réponse que moi on a somba bana te ezaki ka kanda ya bango mbale ba camarade parce que ko somba bango ko tcha bango wapi mama question ba poser que et mérite qui réponse ou ana te de réponse est mérite yo pesi wana et ça réponse mo donc mérite réponse on dit bon comment ba question bon tu ba réponse donc déjà maman yo obeti mundu ki donc maman obeti ndika moko ndikano so Yvette ça na maîtrise te erreur to tala pele Yvette rando na mama ba Karine biso songa to boyango to ngato sepelate et surtout dès ba biso ba osunga ko ndeno na perdre mama do kina linga mutamanka mama muninga te to ngato sepelate mais pendant que to sepelate to zo ya bo musuko lo ba Yvette te o selma be o sonso mais biso mona mitema to zo ba ke mama ne mutafungoli rando mama tanga rando yo kanga ngo mama mbala sima soki oyambi bayambi yo betela biso masolo ya Bible bato bazobongola motema pona yo mama Charlotte tango yo teyaka kolinga to sumukisa bango bazonga suna mokili ko perdre nzamba ko sepela no te
betela biso beaucoup plus masolo ya Bible. Yo yela biso ba Bible un mot boy to yo kaka ozo te ya bien tan na bomba ki verset yo pesa ki mama. Verset yo pesa ki yango to te a la Bible. To bombi po to tanga ki met on na ko tanga osu me e baisenga mama to na mona suka mama beti ba rando moko boye o to so comprendre mutuna makona ngote to ta la pe age na za age rando te. Toujours taper âge, nous avons âge à rando te. Pour âge, nous avons toujours fungo, nous avons rando maman. Tant baba na ngopo yozo fungo la rando wana o to yebi pi ngope baza pe kande. Tant ba koya ba telemisi ba caméra ba di pe rando ba zozo na pesi mino mbote mama ta yo moko. Ko le samola mnyinga tina niveau. C'est pas bien. Ce n'est pas bien maman, yo sambelaka. Zonga na rana yo ya prière. Témoignage on les a bien. So oyo opesa la biso musumu ko mususu eza bien pona opesa témoignage na bato oyo ona ngata na bende ko landa no zo pene exemple pene ya mama zote ya batu oyo balingi mi bakozo mibala batu tala vie ya mama abotaki na mibala batu abotaki na mibala batu metale lo le vie et soukele donc azo édifier batu wana bo changer vie luka nzambe akopesa o mobali na yo moko nzambe aza capable. Donc na suka mama lo to bande ko zela wana o bondeli o yebi soki nzamba za capable bandeko tala vie na ngai tande na tambuso ngo ndebino nyonso boyoki na témoignage na pesi awa mais tala lelo malgré na nga na poto na bana na nga bakoli e musupi na nga so posa ko bala te mais nazo pesa pona bandeko oyo bozana elenge parce que nga pe nazaki elenge loko abino nazalaki pe elenge loko la bino mais na tambuso ki vie bien te na longo 17 zemi nzambe so asali nga ngolu kutu leo na boti bano de na moni 4 oyo peut-être za grâce mais mususu na mutu musu akosala boye akozota grâce akobota te de yango bandeko tala na suko sale biso prière na pesi mbote na bato nyonso bolandi émission oyo bozala édifié na pesi mbote na pamboli mutu nyonso alandi émission oyo mama clôture pour émission na yo et o clôture ki yango mabe o clôture émission no mabe mama nga na saka la liste nga zaka ni contre ni pour donc tozora tanga pe na toka tang so ni tivika Nathalie et na sima na opesa point de vue nana parce que mutu ezo sala mutu pinezo sala na koya kamba mo te boye eloko ele ke fuli kamera te émission na o mama obanda ki yango peta o lelisa na mwana oyo apporta yo pena bakoli na mwana yo azwako pena mama ntongo baobali baosala batiraima na bango eza ya bango etali yo te soki ye mosusu ye kuna debordaki mpe ivete alobaki na yo parce que mpe mwana mpe adebordaki alobaki mpe na ivete mpona mama na ye mutu moto atanga na vandi boye so moto ofini mama na nga ata na ababa na oloba ata balobi oyo naloba tenga de Sainte Marie ya 3 fois se na oloba donc milimo mabango donc mama yo fo bima na rando ko linga te kutoza kuna kati ya rando ko linga kutu to tango janvier bande ko finga nga milimo mabeza kine kutu yo ko linga ku biloko wana te yo kutu komono pe fulu kapena elongwa ba fingo kutu te poni ka ba finga yo ko milimo mabelanda muto azo fingo te yo ndeti kutu na yo ki ba Ivette azolobo mama ko pesa na milimo mate mama Ivette mama ya bakari na za do pesa milimo mabete mama Ivette ndeko nga mwasi kutu yo sambela ka longola kutu ide wana longola kutu ide wana a opesa ngono ndeni nana fungole porte na famille no oza mto fungola porte ba pesa milimo mabelongo kune kota non eza loko parole si parole faut ko boya yango kandongo boya ki yango c'est tout point bas mama za le musel na nzambe muso eka ba donc na ebite ba ndeko na na ebite vraiment en tout cas et ça là nga passe mon motema na suka émission maman de oclose là que émission na yo et j'ai pas aimé tozela ki amote tozela ki clôture émission les abongo te ngande tinga take mo na nzambe to na zo landa ona biblia nga pemi na zeke émission na yo o suki sango pena na ba parole moko o biso to landa ke ko édifier biso pesi biso makasi pesi biso courage mais maman et suki c'est l'émission na yo wana kaka kota suka koto tenga maki peno bebisi makambo beti bandika donc i rando na bible pembe ni contenu pour analyse simple nazo analyser simple
parce que ce qui maman ndenge azana asala kini ne bien na suka bete ki ndikata en tout cas ndenge bato so zo sabo nga pele ngana ya pe na bisi po na za ba vexer moi personne là c'est déjà moko na za ki na za na mo ngana biso ba vexer que maman tanga ki bible na ye asala ki mission na ye bien aloba ki boye na suka lobe bandeko bo tika eloko bozo nga bo sala eza bien te mais na suka biso so moni que maman na suka nango a clôturer que mission na ye ndenge sengela ki te siko tozo tu nazo mituna nga moko o ya sala ki eza ki témoignage pour édifier batuba bon la mitema autour ezaki rando pour etinda batuba fongola ba caméra ba banda ko swana ba banda ko finga soki ezaki rando karine na koyebi soki na abisi yo moso misano de na caméra yo mo misuso ba fingi yo elobela ko eloko te yo mo misuso ba lobelo likambo esaka nango yo eloko te c'est bien bon mais ça na déjà yebi YouTube oyebi yango bien oyebi YouTube très bien on manipule YouTube car oyebi no YouTube no bien no ba kitoko mais ko koti sa mama te kokota mama likambo te po okokango te ya na motema lokwa yo te sa koli yesa koli minduke ba de mana YouTube ya okoko supporter ngo te ba yana na ba uzi na ba obi o e bamba mana YouTube peut-être ya okokango te yo so maîtriser yango déjà muso la tra ba tiba le mama na tolo mais mama tiba lo na okokango te o risquer okota mulongo na biso bato toza ba mama te mais yosko na famille okobima ke yo ndom to bomisi mama pekisa mama zongsa mama na bible zongsa mama ya kolesa biso mate ya nzambe ate ya kana ye semie ate ya kana ye ayena ate ya tangi bible na ye mbina ye aseka makamne so kutu na baranda bona opofeko to zongsa mama anonyme de mama zaki na ye de bokane pe ke no jour anniversaire mama to obimisa mama ton maman ko pima ba to so ko ndima ke mama za ka boy mama za après mama pa ko larguer ba obi pona bato nyoso ba finga kai c'est pas bon ko le sama munga tina niveau na kuna ke sugi mama na ngaza ki na bon moy eza maloba mo ivata lobido ki eza maloba mo ko epesi passe mingi et pesi passe sur pour na biso ba o toza ba mama te pesi passe mingi si mama ngaza ki na bon moy oyo mama saliza de mama ta ozo ngo kabola bitumba pesa ba para bintu na mutu mwana ngape asala ki bo azongisa ki be mwana ngape do yo kutu ba defo mwana otanya ngote mwana ngapa asala ki bo azongisa ki be me wana azaki ni siko na minito ngamo ko fona ba docteur mwana ngapo makambo akosala ngo lisuite c'est bien biso suki awa na suki a mwana bizim kena zaki na yo sala yango wana bandiko na ngana pesi bato nyoso bozo bakwa kolanda mbote mingi na mama Emilinzi ba motema tous pepele ya mbetolo mbote mingi na bandiko nyoso bokotala ngai pesi mbote na pesi mbote na baba copine na nganyoso Elize Ifaka na pesi mbote na bandiko nyoso bozo bakwa kotala nga bizu na